La mama, yebisaka ba maquillage oyo osala sala ngai. La mama tonga mwana ngai. Tonga na mutu. Wani? Mama kozoka. Eh! Dodo tolalaki na nzela matonga. Tika ba jeu. Na vie na mama. Siko maquillage oyo. Oyebi papa la reuse. C'est papa la reuse. Leka papa. Sikoyo photo na check na profil na maquillage. Tuna na sala maquillage na biso la mama bi ah. Ye la mama maquillage oyebi la. Oyebi sikoyo eloko osala. Il faut mpenza ozo maquiller nga papa la reuse amona mpenza ndenge ozo maquiller nga po andima. La mama na sala maquillage. Eh, ozo kamera na mama. Allô? Eh. Oui, allô? Eh. Ah, bonjour, ma Charlotte. Bonne. Oh, okomi, wana se. D'accord. Ok, na okita kasi na oyo. Ok. À tout. Omoni nani? Moninga nga Mungu ya ye azalaka na Suède. Ye avanda na Suède. Ndenge avanda na Paris, avanda na Suède. Sikoyo ye mpe azala na service traiteur. Moni yango sikoyo nde tokutani awa na Kin, babiso tokutana nde tokutani boye. Abaki ya kotala ngai sikoyo lokola soso moko eza wana nalangisa yango. Namona te nalangisa yango totala nano soki ndenge nini. Ebele moi boye. Ah te, lelo moyen te. Papa lela na mopa. Aza atemi libanda nde atemi libanda. Wapi ye? Ba Charlotte. Eh. Bonjour, Mponi. Eh, mama bana moi eh. Eh, lelo nga na tsali ko libanda te. Na solo. Lelo te, obima lelo lundi te. Bonjour. Oui, ça va. Eh, nga siko na parle Ah, bino kaka. Papa Willy, biso tozalaka koyamba kaka. Papa Willy. Omoni papa. Bien bien. Omoni boss. Ah, bonjour. Papa Willy ngani. Papa Willy. Mama Charles Soupe ya avanda na Suède. Ya c'est Ya solo. Papa na mboka na biso ya kitoko ta moi. Mboka eluka nini na mboka malili wana. Te ezala mpe na moi. Ete mpe ezalaka. Moi mais esika mpe obete moto. Mwa moi wana ça dure 2 mois. 2 mois mpe ya manœuvre. Vraiment. Ça va, ça va. Ça va bien maman Elia. La Suédoise. Yo te. Ngaka awa, La Parisienne. Moi cadre na vanda la. Ah, ngaka awa ya. Kitoko hein. Ah, yo momoni ti. Papa Kimia, papa olinga. Yo momoni ka chebe. Kimia. Kato mata. Nini? Ngai ezoleka bien. Ta place na na. La pauvre peut-être, hein? Ou bien très tôt na ntongo. Eh, moi je ça va. Oui. Comment vous voyez là? Hein, ça va, ils ont que Ah, bien. ouais, je m'en monene ah ouais. Ah, maman dit osala mosala. Ah, maman dit wapi atambola bitambola. Yo mpe osala mosala maman. Oui. Nasepeli koyambo na yango. Wow. Cadre kitoko hein. Nakimia na Vraiment. nga na salon na nga na na chambre na nga Vraiment. cuisine eza na chambre kutu mibale fonga mpa na nga bana Ya solo. na chambre ya bana bagarçon na nga bagarçon soki otandi mbeto bagarçon batandi te aba bagarçon. Batala yango ba garçon te. Bichu na ye osala. Chambre na nga ah na douche na nga toilette. Ah. Oyo sikoyo toilette ya bapaya. Ah, c'est bien. Bichu na ye osala osala chambre. Eh, ma pichu na eh sikoyo mona olinga awa femme de ménage eza ona ne Ya solo. Femme de ménage eza. Bien. Eh. Taso tozali nango mpe na Europe wana mwasi femme de ménage osalela na ndako. Ozwi ye wapi? Femme de ménage. Yo moko ménage, yo moko cuisinier, yo moko wana papa wele ayelinga serviette ya pembe. Oh. Mama serviette yango Elenge. serviette abi mama ba serviette eza soki na change ba na change Chaque jour. Kimia mona nango awa. Kitoko ezomonana vraiment. Paweli kasi mopaye. Paweli na ye. Fanda En tout cas, na sepeli vraiment na naza na rendez-vous moko sikoyo na Merci beaucoup. Ah, merci beaucoup. Mopaya bien. Mopaya Suède. On ne sait jamais. Ba bébé bien, hein? Bon garçon. Garçon, ça va, ça na classe, mon gars, Omoleka Joël. 3 ans. Ye moto alikanga ba maquillage. Suka kitoko. Non, ena nga na ye kaka bongo. Moyen te. Seke na bongi, papa niti ntango amonanga chéri na bongi. Babuji. Yo omeli na ngai yanga papa oyebi ayebi. Nga omelaka. Yo oyebi nga ya featuring. Nga featuring. Heineken ka soki tonique eza na melaka tonique. Ah, oza na nini kasi? Neti nini? Te meeting te. Ata Sprite. Sprite c'est bon. Yango eza mosika babezaka na jus kasi wana ata Sprite. Bana bobenga bamama, bamama mpe bobenga bapapa. Ande na bisi bino awa nakutani na oyo yanga ndeko nde balobi ba réseaux sociaux eza bien ndenge ezokutanisa bato, eza vraiment malamu. Awa nakutani, naza na mama Charlotte Chikupe. Awa tozaka na mboka ya Congo. Koma mama nati bwakelinga liswa. Osali yango bien mpenza, obimisa yango kitoko. Donc tokutani ne awa, napesi bango ebele na Elise Monje. Oyebi Elise Monje ti? Elise. Monje, oyebi kaka moninga na tokola na ye. Ayebisanga mpe. Abi ayebisanga ke bo a camarade no bokola. Camarade nanga, tokola ne boye ti mibale. Vraiment, ye mpe motu na nga vraiment, Elise Monje. Epa na biso yango oyo. Donc epa na biso yango oyo, lupango moko me na ndenge en face ye mibale kala nde mpe ba Elise wana, mutu na nga mpenza, tokoli ensemble to donc eba camarade. Ya solo te, wana mutu na nga. Elise Mimi, parce que Mimi lokwa aza ya ye Elise Mimi, nga mpenza mutu na Elise. Elise, en tout cas nakoyebisa ye, amona kutu d'ailleurs. Amona nga nde tokutani. Elise, je fais des gros gros bisous. Biso mibale tozalaka bandoi, biso mpe tozalaka bandoi parce que moi sikoyo oyeba obengai kaka Elise, nga Eli, po badifférencier biso. Vraiment. Voilà, donc c'est un peu ça. Mama Charlotte, tozali awa, tokutani awa na mboka Kongo. Nga nauti nanga Paris nanga na ye, ye mpe awuti Suède aye. Mama Charlotte Chikupe. Oui. Boni mama? Très bien. Nayambi yo. En tout cas nasepeli vraiment. Vraiment ya biso ya papa le mariage, mais sikoyo nakopesa bato nyonso baotala biso mbote oyo bayebi yo te. Omitalisi mpe bango, bango oza nani? En tout cas, merci Mama Eliane. Nasepeli, nabenga yango ma préférée. Nde nalinga yango. Ma préférée, osala fierté ya bamama. Talaka na kati ya bapoto, ozosala, oza na entreprise na yo monene, ozokoencadre mosala kitoko. Vraiment j'apprécie yango, nabengaka oza préféré na nga. Nasepelaka makasi. Nasepeli oyo yambi ngai na émission. Donc en plus na Kini, tokutani na Kini makasi. Vraiment merci beaucoup na ye. Tosolola, tokutana, esalinga mpe bien. Bandeko nyonso baolanda biso, na se présente. Se présente ko mama. Ngai nkombo na nga Charlotte Chikupe, nauti Suède, navandaka na Suède, précisément na Västerås, donc une heure ya Stockholm. Naza na service traiteur mpe oyo nasalaka, Charlie Catering. Et puis naza na ye awa na Kini mpo na ONG Bopeto Sweden. Yango nde esaliki na ya Kinshasa. Me nasepeli mpe kokutana na Mama Eliane. Topesi bino mbote, bolanda biso na masolo nde tosolola. Baoyo yanga mpe nyonso na kati ya Suède kuna mpe bambote ebele. Merci Mama Eliane. Nga mpe napesi baoyo yanga oyo bazotalanga. Napesi JC Kalala ya na Belgique, na Ashley, Ashley Ndombe, hein? Na bébé na biso Joshua. Bébé Joshua, ça va? Il faut venir passer les vacances chez tata Joshua, hein? Il faut venir même les vacances de décembre. Viens chez tata. Je fais de gros bisous. Juste Kalala avec ta femme, de gros gros bisous. Nathalie kuna na nini na Séoul, na moni lomboto mokonzi azi ba bisous ebele na pesi yo na, hein, na staff nyonso to bolingaka maman Elia Nitu, ba gros bisous. Machuda. De gros gros bisous bino surtout kuna esika bozali, ba gros bisous na Fule Lukisu, le président chinois, je te fais de gros bisous. Carmel, ma fille à moi, de gros bisous, embrasse tous les enfants. Ma Charlotte, eh, est-ce que nous bato baotala boye, c'est vrai ose présente, bato bamoni yo, tout ça, tokokoyeba ONG na yo, idée eutaki mpo osala yango? Oui, ONG na nga Bopeto, Bopeto Sweden oyo, idée eutaki par rapport ya métier na nga oyo nasalaka na Suède kuna comme aide infirmière et puis na cadre na aidaka bavieillards oyo baza na ba-Alzheimer. Par rapport ya baimage mo namona yango, epusaki nga ke non, to nameka koformer ONG oyo mpona kotalisa ke il y a des bavieillards oyo bazali, bakoki kozala malade, baa malade par rapport ya nde tozoqualifier bango ke non, ils sont les sorciers, vu basymptôme ya maladie wana oyo eza ya Alzheimer, oyo bato baa na connaissance nango te. Par exemple, ya mosusu koko ayebi lisusu place aovanda te, ayebi lisusu bana na ye te, ayebi environnement te, ayebi jour te, heure te. Donc oyo ezali ke akoki kozala considéré ye mosusu abungi place aovanda, abungi, ake kose retrouver quelque part wana, baconsidéré comme ke aza sorcier, akwei, or ke eza maladie. Alors tozolinga tolutter na sens ke ya kofaire connaître bato ke il y a des maladies quand bato bakomi na troisième âge, oyo eza ke eza na basymptôme oyo bato bameka koyeba. Mais tozokende yango na malembe malembe. Jusque là tozalaki na baaction na home de vieillard ya Kingasani qu'on a passé deux fois et puis sikoyo nde naye boye, toye na toye juste mpona topesa bango bamatériel na hôpitaux, na bahôpitaux, bamatériel oyo tozwaki, todistribue na bahôpitaux mpona mwa bacondition de vie ya bamalade en général, mpona bamalade en général, et puis tovisite quelques écoles et puis na orphelinat. Donc tozo koenglober donc nyonso to eza ke badémunis, koaider bango, baorphelin, donc et tout. Oyebi ke ngai mpe naza partenaire na orphelinat ya Le Cœur d'une Mère? Oyo ya mama? Mama Florence? Te te, ye aza, ye aza, ye azalaka nini, ye azalaka oyo ezalaka Famille du Cœur. Famille du Cœur. Ah, mama Florence Emenea, Florence Bano, ye aza na Famille du Cœur. Ngai naza Le Cœur d'une Mère. Ah, ya mama Lucienne, mama Lucienne. Epe mosika na ngai te, eza kaka na GBK pembeni awa. Nga mpe kaka na kotambola kaka ndenge mpe eza kaka motema ndenge ezalaka kaka ke ah, mwa lisungi tosanga mpe nakutana nana, nakoma siko partenaire, nakoma kotravailler nde na ye. Eza mpe mosika kala mingi mpe te, mwa mikolo 2, 3, na ketala mpe babebe na nga, bana na nga na Ah, c'est bien. Po depuis na ye na natali bango te, fana kende mpe kotala bango. Ok mama, tuka toyoki mpona likambo oyo olobi. Soki na kokoloba mokie ndenge olobi mpona bato bana troisième âge, mpona bavieux to bavieille, nayokoki mpasi. Jour wana nazalaki na RTNC, hein, ndenge na RTNC en face wana baza na homme de vieillard moko na boye. Cabine. Ah là là, nayebi so nayoki mawa. Balobiki basundola bamama kuna, oyo bandoki. Donc awa so oza na suki ya pembe, okomi mokolo, okomi kaka ndoki. Mwana suki ya pembe, en tout cas nayebi te mentalité na biso soki ekochange ka boye. Yango tovandeli ya te lelo. Sikoyo, à part wana, tokokoyeba mpe mwa moke idée ya service traiteur, mpona préféré na yo kaka yango sa service traiteur ou bien idée ya kinini? Service traiteur, bon, ngai service traiteur, en tout cas na Suède natangela yango classe. Natanga yango cours, vraiment nazwa badiplôme ya restauration, banini. Mais après nayaki komona, omoni kaka kozwa bacuriosité, naye kotanga so bacours ya médecine. Nde nakomi kotravailler na médecine, nayaki komona ke kotravailler, na travaille mingi na barestaurant, baécole, tutu na restaurant, na cuisine. J'ai travaillé vraiment, mais après naye komona ke mosala yango ezalaki dur par rapport à kotravailler bongo. Nde naye kopréféré na travailler na ngai na hôpital. Alors sikoyo teme ezali kaka déjà eloko moko eza kati na nga. Na bandaki kotala kaka moma nini, moma nini, moma nini. Ntango nazali komona bafeti na bafeti na biso, bafeti na biso, disons baafricain, voir comment tobandaki ko comment komona service ndenge ezalaka bafeti na biso, na bandaki komona ke il manquait quelque chose, il manquait quelque chose. Donc finesse wana ke tolakisa, tovaloriser culture na biso, biloko ya kolia, tovaloriser yango vraiment, eza en valeur. Même ata mondele amoni mpe apprécie yango mpe ayoki mpe nakosa kolia. Donc ça manquait quelque chose. Yango namonaki ke non. Teme ezalaki kati na ngai déjà, natanga yango et puis naza nango na makila. Nabandaki kolobaka un jour nakosala, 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 mais le temps nde ebandaki komanquer. Après, il y avait une amie, moto ayebisi nga bi: "Mais yo olambaka nobi, pourquoi obandaka te?" Nga nalobi: "Non, nazozelaka moment ekoka, moment ekoka, moment ekoka." Bon, après nde nayaki kobanda malembe malembe ti ndenge tozo koévoluer. Mais nayebi ke mosala na biso oyo ya sécurité ezala mosala moko eza makasi. Yo ko infirmière, comme tu fais comment? Ntango wana oza infirmière, service traiteur, il faut faire des courses, il faut faire ceci, cela. Nayebi ke logistique ezalaka mpasi. Soki osala ngo ndeni, yo koza infirmière na mosala na biso oyo cuisine, mosala ya cuisine ezalaka mpasi, ezalaka facilité? Eza vraiment mpasi. Bon, au départ eza, omoni eloko so olingi yango, omona susu mpasi nango vraiment te. Na travaillaka na nga na hôpital, na mosala na ngai, nayebekaka koplanifier, tout est planifié. Neti par exemple so ozwi commande, tozwa déjà commande bien avant. Ezalaka te mbala moko kaka lelo bayebi olobi feti, non non, wana na kosala te. Tozwaka commande bien avant, on prépare bien avant. Nazozwa temps na nga, heureusement mpe na mosala na nga nakokaka kochanger batemps na nga. Peut-être so naza na service traiteur, week-end wana nazwi yango mosu congé. Donc j'essaie un peu de planifier. Donc planification kaka nde esalaka. Et puis naza mpe na bato totravaille na bango, nde yango efacilitaka, mais c'est pas facile aussi. Ok, d'accord, c'est pas facile aussi, mais na ndenge sikoyo oyo oye kosala awa, kona nga déjà naza. Ah, bonjour ma fille, ça va, ma chérie? Chaps, omeli bonde, omoni mwana na mariage. Ah, ah, ezalaki dernièrement. Tolelana fort aussi mibale. Vraiment. Oye te, kana tolelana mabe. C'est bien, vraiment. Oyo aya mpe mama na yo yaka na Suède. Yango sikoyo lelo asepelaki akotalanga, ntango abenga biso lelo akotalanga yango mpe tomoni tozosolola. Obiki, oyebiki bisa bibisaki soso moko eza nanga yo, soki yo ye osala yango, me namoni sikoyo yo oli osala yango mpe mama nanga lokola sikoyo mama Charlotte aka na service traiteur, biloko nde mpe namona yango na mosika. Yango nga na kosenga na mama Charlotte, mama Charlotte ata na susu nga na makembo na ngai nalia lelo, nasengi na yo soki possibilité eza na mana ozala mwana nga oyo asalela nga, mais lokola yo oyi Mama. Mama Charlotte. Ya solo. Nasengi. Ya solo. Nasengi. Tosala problème eza. Tokota cuisine. Tokokota biso. D'accord, toki kasi na cuisine. Ah non, mais lelo osali nga surprise boye, ndenge na ya kolamba lisusu. Mama, esaleloko te. Mama, sikoyo olobi service traiteur epai, mais nga mpe eza wapi? Nana tellement nasombi kuta nana nana modele kitoko. Sikoyo oyo tokosala comme dessert après kolia. Après kolia te. Wana cuisine na ngai yango oyo ya mashala, cuisine na ngai yango oyo. Soso nasala ngo ndenge? Salaka e mama, nga na oyebisa yo, mosalaka ndenge omona ti ndenge mo olinga kolambela. Yo lamba kaka na ndenge oyo olamba kaka, ma Charlotte. Toliaka lokola ma Charlotte kaka. Ya mbi mpe nasunali yango mingi. Tosala kasi, espérons ezwa biso ta ebele. Merci. Mama mwasi na cuisine akufela temps te. Merci. Cuisine déjà ezalaka na temps, oyebi cuisine aka déjà déjà soki wana kokotaka motema kaka ya kokita. Donc voilà, soki okotaka motema ya kokita. Ah voilà, donc maman Elia Nitu nde boyebi, mama Elia Nitu, mwasi ya cuisine, mwasi ya makusa. Ala sikoyo mama Charlotte ye moto asala nini? Ye moto asala biso soso. E soso wana nasomaki, omoni mwana nga libala ndenge aza wana, na nga ere nyonso soko aye asalaki eloko olamba, soki abwa te, nayebisi: "Ma chérie, omoni oyo basala yango, faut batela libala." Eloko moko nga nakuti awa, eloko moko nakuti awa sikoyo, ya mibala bakongole baloko wana olia. Nini yo mpe susu? Yo bino ntokokeka. Donc nayebi soki basi yango, basi ya Kongo balamba. Ya solo? Ma Charlotte, basi ya Kongo balamba. Mais biso mpe tolambaka te. Mama, tolambaka. Tolambaka, mais biso nde oyoki ndenge olobi temps, mais bango bazola yango temps moko nde kola te. Mibali balingaka kolia. Omoni, tout à l'heure voisin osengi bota abisinga bi: "Ah mère, ndenge liboso alingaka mwasi nanu Kolia nanu, mwasi mwasi aolesa ndenge bien, le reste je fais pas attention." Te, ya solo, biso mpe tolambaka mbeliani. Naboyi nanga te ke tolambaka, mais nazoyebi soki ma Charlotte Kolamba yo otambola lokolaka te. Otambola lokola nga te. Mais nga mpe natambolaka mbeliani. Yo otambolaka banzela nga akenda. Ah, yo otambolaka mais est-ce que banzela ndenge atambola yango ndenge otambola? Kolamba eza eza bien. Kolamba mpe yango yango mpe evanisa libala. Eh, mama na nga tika. Yo lamba kaka. Tolia kaka. Eza masha atakenda paka juu. Eh, ye ata soki ata paka juma bakontrola bayiba yo mutu mobimba babandina na montre bazwi perruque bazwi na paka juma eh, na memo sasa nga natambola eh. Bamasina nga atambola partout ndenge oninga art nga atambola partout ndenge oninga art. Eh, Olamba soso. Mashallah, omoni sikoyo batikala cuisine, omoni bato mosusu Ozala azala ndeni biloko fo lakisa nga ba biloko no place Eh, yango oyo. Fo eteka ye awa. Tala. Eh, mwasi azalaka mopanzi te na cuisine. Tala boye, mwasi azi tala. Chipuka. Banzungu hein. Eh, omoni yango? Na ba kikalungu eza. Nyonso eza wana. Oyo okewa kotela. Te, nake na nini awa na chambre, eh? Omoni nani nani nini? Mwana na oyo. Eh, ye sikoyo akipaka nga tellement na makambo moko boye. Yango tosolola. Mwana Ngo tokata tosala soso. Ah mama Eliane na sipande nga mais pomme eza te comme eza déjà ya makila. Tozwa kaka jeu. Tosala mwa soso na makemba awa. La mama, soki omoni mokolo azolamba batalaka te otelema wana. Mama Oyekola. Eh, oyekola. Omoni bayekolaka eh? Eh, polo to bayo bayo to malata likuta. Nayoka soni te telemela wana. Ozotala. Okopo biso pa mama osali boye ndenge telema wana la mama. Otala nde ozotala. Yebela mama. Eh, komona la mama. Nga mpe la mama te. Ah. Nga abengaka nga mpe la mama. Omoni bandoyi bokutani. La mama telema otala ndoyi ndenge wana. Tala bandoyi ndenge atelaka la mama. Soso fo olongola yango mpe bapoile boye. Soso yango nde aza na poile. Fo olongola bapoile nyonso etelemaka telemaka. Ah, soso tokati ti mwa kibi mpo etoka na mwa kibe. Awa Tolakisaka bana misala ntango baza mike. Yo mwana, soki oza mwana moke, bayebisa yo ke balakisa mosala bozobule ntango, moi je sais le faire, je sais le faire. Ya kokomi oyo baujana babota bato baujana. La mama, la mama, toi tu n'es pas ujana, hein? Non. Ah, te aza ujana te. Elle, c'est ma fille, aza ujana te. Tolakisaka bana yango. Nabengaki mwana ke yango tala ndenge mama Charlotte azosala. Mama Charlotte ye atikeli mwana ti apesi mpe mwana espace ke mwana kata, po soki tolakisa bana boye te, boyeba ndenge nini. Eh, ma chérie, ça c'est bien, hein? Ça là, moi ça dans la cuisine, hein? Tu peux pas être comme être comme Eliane. Voilà. Eh, là, ça va ça là. On va préparer mwa sauce ya soso, juste sauce kaka moke mpona soso awa. Yango toprépare sika eta soso elembaka nango awa, elemba mpenza pene tokalinga yango moke. Sango na mai moke, kaka moke. So mai eleki ebele, mabe na molunge. Makemba okolia. Otokisa na poso mpo egarda goût. Mwa mai moke te kaka boye, c'est bon. Awa. C'est bon. Patate ka otyango ka etya. Na Charlotte. Oui, maman. Boni kuna. Awa azokende bien. Nyonso aza pa nitu te. Ezokende yango bien, totokisaka na nzoto. Ezozwa mwa temps nango nde ezozwa awa. Ah, ok. Natie mpe makembe etokaka deja. Bongo nga mpe alingaka bongo. Opesi kesho, opesi kesho, biloko ewumela te. Ebebi. Bato mosusu kuna na ba plaque ebele boye, aoselaka plaque moko na kombo na na ba plaque ebele ebele osalaka plaque moko. Ozali ya mama nini yo kuna? Est-ce que merci bien toi? Merci bien. Namonaka ba publicité nango eza nini? Te, oyo komona ofuna okaka nga. Mpe epai ya nani? Human Smith. Forever Young. Forever Young. Toujours jeune. Oui. Donc toujours eza nini yango? Eza kisi, eza savon. Non, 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 eza lokola cappuccino, oyebi cappuccino? Ouais. Lokola cappuccino. Poudre. Poudre, eza bongo en poudre. Eza elongo ya bamaladi na nzoto, so obela tension, ba diabète, baebongo oyebi bamaladi nyonso to kaka. Mais makasi bien nango mpenza, osoki papa ameli, opiliki bamokundu banzoto. Ya solo, hein? Oui. Ah. Vraiment, donc, hein, na maxi bien-être. Vraiment. Sikoyo Oza ozokaba na bango. ndako te, hein? Ozokaba bango. Naotika ya commerce. Ah. Oh. Sikoyo oza bango na ndako te, so papa ki mosala outi mosala, bafatigue wana tout ça, alie bien, atombi, ozosaleka session maxi, ameli Nga tangawisi, jus ya tangawisi. alaya meka maxi bien-être. Ya Yo conseil. tangawisi. Yo wana conseil. Ozosima malonga eza mamaje. Ya solo, hein? Eza combien? Eza kopiliki yo tala yo tala tangawisi. Oyeba Bosoki eza matière nini na kati awa? Eza nini batie awa? Eza nini? Fait par quoi? Oyo kaka na baplante. Ba plante Ba plante naturelle ya biso. naturelle. Eza ya biso kaka, hein? Na baplante kaka naturel. Kolo nango eza mama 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 nani, mama Carole Kalaka. Ah. Ah, ye nde vraiment kolo nango. Ata oyoki moto alobi o Maxi achange yango prénom. Ata oyoki parce que Maxi oyo eza bakombo ya bana mama Carole. Ok. Asangisa bakombo ya Ba- bana bakombo ya na ye, bana. ya bana na ye nde atia yango bien-être. Sikoyo Congolais lokola alingaka kosala kaka moto asali. Congolais lokola alingaka Donc, kocréer. ba imita yango déjà. Tika. Ah Ah, Congolais. Sikoyo boye kasi nga nakozwa na meka to meka papa meka. Papa meka, soki Papa na nga mpe ye alingaka biloko ya bacompliqué te. Eh, Ye naturel papa Eh, na nga. bana. Jean-Marc Tshikupe. Ntango omela maxi ye mo bandebisa yo bandeba e benga mame nini ko Atinda atinda bake mosusu. nga mna oyebisa Vraiment. tika oyo ata olembaki ndenge nini. Ata biso bamisala makasi. Fatigue mais soki ameli kaka maxi bien. Misala makasi ya poto oyo. Tika. Combien boye? Tosala yango. Otala yango kaka te, mais mpo na papa Eh. natindela ata carton moko. Vraiment. Merci ameka. Akoma fan. Ya solo. Tomate ozika tata ozinga masala makambo. Yango osala biso vite. Ezika te. Motu moko ayebisi nga nani mosa papa mofa mama Eugénie Mongai. Abi na mama nti yo ndenge olobelaka mpenza na papa masolo yango natuni nga abi ntango Eve alesaka Adam mbuma, nga nazalaka Na kambo. esi nga mona bandaka. Yo okuti yango. Nakuta. Okuta yango. Sikoyo yanga nini na kati? Ya makambo mabe nde sikoyo nde tomona yango eza tabu. Ok, nde eza tabu te, faut kolobela yango. Bataki na ngai te. Faut kolobela yango, koapprendre. Obi sikoyo faiblesse ya mibali ewuta banda na Bible. Nga nakokozasoka mobali bamonela mobali wana, mobali yango bamonela ye o Eve kuta amonelaka Adam. Adam mpenza. Yo telaka mobali ya bato avandi na ye, ye ayeka na mbo ozwa ye mpe mobali mpe faible. Ebanda na banda. Ye mpe na faiblesse wana kaka Eve pesa aza asali nini, aye ayeki sentiment akobatama Nzambe. Adam oza wapi? Ona baba bolumbu, yo oyebi ndenge nini yo oza bolumbu o mwasi opesaki. Afuti lisusu. Abebisi. Omoni faiblesse yango mobali ata mosolo moko bobeti so mwasi na mobali okaza mwasi akobeta okasi mwasi nanga moto alobaki eza faute na bango te. Adam. Babandaki yango ya solo, eza ebanda mokili ebanda ebanda nde. Basi bango mikolo oyo basi bango banda mibali me bango mpe babandi makambo oyo Eve moto abandaki. Mobali wana. Tobanda kolinga mibali sinavuta bana makambo ti po eza bango eza Eve, eza bango te. Eve na Adam tosala makambo. Vraiment eza ndenge wana, mameliano. Nazo expliquer, tozosala sauce ti. Mo maloba te po anime émission, soki te bato balaka mingi. Napesa nazolamba awa. Oyo tozosala sauce ya nini? Ya soso. Totyango na soso, juste matungulu na ndembi na solo. Après totya mwa tomate moke kaka. Donc oyo eza loboko ya Charlie Kateri Catherine. Naosala mpa mama Elia, nalingi kaka nasala, nalakisa mwa mwa touche. Tolakisa mwa touche awa. Donc mobali na ngai, naopesa mbote na Swede kuna aza. Makasi mama, mokili esalama na bolingo. Chéri na bolingo na ngai, Jean-Marc Chikupe, oyo ya Mechol. Mama Eliani, ya Mechol, nga na bala Mechol, oyeba te. Obala Chola? Chol, Mechol. Oloba. Mobali ya pembe. Obala Chola. Pembe, ndeko na biso mpe kaka congolais. Oui, a ndeko na biso akotami na Kinga ya mamuso. Oyo lokola nani, Didiliko, mobali ne mpe nyoka, Jojo nyoka mpe Chola mpe kaka. Ya pembe, mobali na ngai. Napesi bango mbote. Na Jojo nyoka Chola. Donc makambo yango eza ndenge. Ya Lolotte, des gros bisous. Ya Lolotte, des gros bisous. Ya Lolotte nyoka, des gros bisous. Ya Lolotte nde mwasi ya Michol? Te, mwasi ya Michel kombo na ye Didil. Didil. Ye na mwasi ya Michel. Sikoyo Jojo nyoka ye aza grand frère ya Lolotte nyoka. Bango nde ba Michel, biso biso bana kala. Vraiment. Pokoma mpe ba Jojo nyoka nafoleka bosa ba Elise. Ok, wana nyonso oyo babataki. Te, bana poto, bana Paris, toza na bango kuna. Awa naza mpe na équipe, oyebi, naa na équipe ya service ya ONG, naa na bureau ya ONG. Eza na bureau ya ONG, eza na Debonhomme, na immeuble Don d'Acier na Debonhomme, juste kaka na après pont oyo ya Matete kito, omona immeuble Don d'Acier. Napesi mbote président ya ONG Bopeto na kati ya Debonhomme, Don d'Acier Makiadi. Babote ebele na yo, équipe mobimba Bopeto, Jean-Jacques, pasteur Jean-Jacques Aubert nazonga, Patinoka, Blaise, Michel, naopesa bango bambote. Bino nyonso équipe oyo bozosalaka Bopeto ezala. Dans le choc, ça c'est. Eh, olobi? Dans le choc, ça c'est eza mwa lent. Eza mwa lent. Tomesana nango kaka. Si, si. Essentiel elamba. So moi ezalaki te. Non, tosala biso libanda, moi nde eleki makasi, tokoka kolamba te. C'est trop de moi. To équipe ya Bopeto ezali, tozoprépare, toza na événement, tosala tosala action kala mingi te, komona baimage. Naopesa mpe mbote na équipe na ngai ya service critère oyo eza ya Swede, baninga na ngai bayendaka, tosalaka mosala ensemble, équipe mobimba, Mavero, Magi, Kimoni na Rebeka, napesi bango bambote trop. Napesi mpe ami na ngai Jacqueline Kabasele, Jackie Kabasele wana na Stockholm, no mobali nde tonto baza na baninga na ngai nyonso, Augustine oyo asimbi décoration na kati ya Stockholm, ami na ngai mpe bambote ebele na bandeko nyonso tu. Bakombo eya na otangatanga nsima. Toza na mama Eliani, donc basurprise, basurprise kaka. C'est ça. Mama Eliani, sikoyo service La Providence awa na Kini ya te? La Providence naobongisa bati année prochaine no basungi, mais nakosala. Mais sikoyo mwa problème ezalaka mpona baservice wana, yo moko soki oza tête d'affiche, okoza sur place te. C'est ça, c'est ça aussi vraiment. Ya bato elinga trop moto ozala général, donc naotala. Mais nana makambo mosusu oyo eza concerne service traiteur te, baprivé mosusu ezali. Po déjà service traiteur nanga moko déjà la problème ndenge eza so na sur place te, moyen te. C'est ça. Ozomona, donc faut nga mona ezala sur place. Neti ngai, bazalaki na bato oyo babengaki biso, baye tosala nini, commande moko boye, moye tosala, bango basala ngo eza te mpo ngai naza te. C'est ça. Ata nga mpe naokanisa vraiment so ozosala awa, ezosengaka Ah, présence. Eza makambo ekotisaka mbongo, esengaka yo moko kolo nango ozala, parce que yo moko ndenge ozwela soin nango, ya nde mpe moto oyo otya ozwela soin nango. Coucou, c'est maman Eliane du service traiteur de Conseil La Providence. Je suis là avec toute mon équipe, comme j'ai toujours l'habitude de vous dire. Faites-moi confiance, vous ne serez pas déçus. Même si je ne peux pas vous satisfaire à 100%, mais à 98%, vous allez l'être. Je vais encore vous rappeler pourquoi je vous dis de me faire confiance. Je suis la gagnante de 4 mariages pour lune de miel en 2015. J'ai fait le concours qui passe sur TF1. J'ai remporté avec les mariés, c'était Blaise et Nathalie. Allô, bonjour, maman mpe bobenga bapapa. Préparons-nous pour le mariage ensemble, souvent mama Eliane tout. Lelo, naye kolakisa bino Maxi Bien-être. Bien-être pour la santé. Maxi Bien-être eza te na biso oyo eza koaider biso mpona santé na biso, eza koaider mingi bapapa. Soki omoni papa abelaka diabète, papa abelaka tension, bamaladi ya ndenge nani, surtout faiblesse sexuelle, eloko bamama bakufelaka yango wana, babi yango nde ebongisa libala. Babi o mpo mobali aza ndeko na nga, aza ndeko na nga te, il faut soki toke na lieu sacré nasepela, ye basepela. Faiblesse sexuelle, soki ke papa aza ya kolemba, papa azokoka su mpenza mpenza te, kotungisama na yo mpe te, koluka mpe de gauche à droite te. Maxi Bien-être, obengi mama Elia Nitu. Mama Elia Nitu, nakozwa Maxi Bien-être ndenge mama Elia Nitu akopesa numéro ya telefone ya mama Carole Kalala, 07 82 20 12 51, mpona ozwa Maxi Bien-être. Bien-être mpona papa. Soki papa ameli Maxi, osepela makasi, et puis papa akoma fanatique ya Maxi. Nzoto kolembalemba ekosila, mpo papa akoma na force, akoma na nzoto kolongolo, pilikiliki bwa bokundu bwa nzoto ekozala danger. Avec quoi? Avec Maxi Bien-être. Sango na sauce etoka soma moke. Après sangisi na sauce tosalaki ya matungulu. Totiaki nini na mama? Ndembi na mwa solo, eh? Sauce yango na mwa mungwa. Yaka soso ya kokalinga, tolia na makemba. Oyo ah, nazosangisa sangisa yango kaka soso ekota. Sikoyo etokaka na moto mwa se dimi moto moke awa. Ta mosusu pametisa obenga zo pametiola pametiola ah yo moluka pametiola obenga yango mibala metisa bazuwa. Allô? Oui, allô? Oui. Bonjour. Ah, Pasteur Jacques. Mais moi, j'ai pas son numéro ici. C'est de la part de qui? Ah, ok, d'accord. Attends, je vais vous envoyer ça alors. Je vais voir si j'en ai. Je vais vous envoyer. Numéro yango eza wana telefone oyo te, je crois telefone oyo mosusu wana. Amelia, Mama. Papa yanga azala zuwa te. Ah, Mais ah, aza na confiance na nga makasi. Aza na confiance na nga bino makasi. tosalaka mbai nozuwa te koza moto zuwa balobi te ke oza na confiance alobi osubika ba confiance bon. Ezuwa mabe te, omoni. Mbai nanga selanga zuwa esalanga Ya bien makasi te. te ya mwa kaka. Ya, omona pena pour sentir Pour sentir kaka ke eza mabe. Eza me ya mpenza te ya makasi ya Je ne parle pas de la jalousie mibali yo osalaka na nani te ya bongo te. Te. Ya mwa kaka yo obimaki. Olati boye ndenge obomi boye utu. Auti baya mosala ye boye, auti mosala azokasa obimaki nde obimaki te. Nde nalati liputa moko boye kayo nalati liputa moko. Kana sike ka. Biso to bakana sikre te, bakana sikre baza ba série 8, biso ba série 7 boye. Nga toza ba lupopo. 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 Biso ba série 7. Balupopo, bamazembe. Ah bon? Tuna ngo na se mindondo akoexpliquer na masasi biso, parce que biso koto oyo il faut totya basegment poso segment elongwe nayebi biso. Babi faut segment poso segment eza te maye te. Sikoyo bakana sikre baa ba série 8, baoyo nde ba 2018, bango nde banini explication te akoma kinoise. Tokoma tokoma, nga na okoma mpe kala te. Akoma kinoise explication te makambo mazembe baotya basegment segment awa omo libende ezala po nayebi biso babongaki wana nani nani kabamba moko etengami moko ebongi do fo evandi te, faut oclasser bien. Balupopo. Balupopo. Talaka na sika ye. Tala sike ye. Ayeka na sika siko o wana kuna njana. Eza nango kaka basérie ya echangeaka nango kaka kombo ya mama, eza nango banda kala. Merci. Echangeaka kaka bakombo nde ezalaka bafioti banyonyo. Ya tika engebela. Biso nyonso tosalaka likambo moko kaka loba. Biso nyonso tosalaka likambo. Expérience kaka nde ezosala iba ujena ujena eloko nini. Expérience kaka nde loba. Nyonso na expérience. Esu expérience mpe faut vandisa makambo mpo éprouve expérience. Exactement. So ovandisi masolo te kaka ya o boye boye boye, ah wana yango te, tokontango te. Oh, bongo nde osisi awa eza soso tokalingaki. Baboshe. Te, donc tokalingi soso, donc totiaki, totokisi soso, totie kibe, totie de kibe na soso moko po toutiliser mungwa mpenza te. Totokisi yango nano, apres nsima totie matungulu na mwa céleri. Na mwa ndembe mpona kotokisa kaka. Après nde tokalingi yango, tokalingi soso yango, après tokalingi sauce à part, mwa tomate, matungulu, ndembi, ail, tokalingi tokalingi à part, après tomélange yango. Donc eza tolia yango na makemba, soit bokokalinga makemba, soit bokotokisa, mais makemba otokisa, c'est mieux mpona koéviter déjà fête eza ebele awa, c'est mieux ya koéviter bamafuta. Donc yango, mama Eliane, bon appétit, meka loboko ya. Eyo moto fo sambela. Bon, nga sikoyo nasambela kwa bafarisien te, bato bayoka maloba na ngai. Nga nasambela na ndenge ya boye, parce que oyebi losambo mosusu tosalaka, osambela boye, satan ayebi prière na oyo ya solo. Si ezalaka bongo. Nga sikoyo nasambela, soki nabika amen. Oh, donc nga na oyoka te. Oyoka te. Parce que ata biso olobi tokanga misu nde na yo. Soki nabi amen, nafungoli. Ouais. Amen. Amen. Ya kolia kaka. Merci. Loboko ya mama Catherine. Catherine, Catherine, Catherine na anglais. Catherine, hein? Donc ça, faut la bloquer, hein? Eza yango kaka susu akokalinga, donc. Sauce bloqué kasi. Yango eza bloqué, bon sucré. Solo nyonso ebungi. Ebungi, eyokana pe te, donc. Solo ebungi. Mpona moto solo. Na Catherine, yango nde monene. Na kati yango minene te. Monene nde eleki. Oyo ekotikala. Oyo kokata moke moke. Non, c'est ça, moke. Olia yango, olia, olinga kolia, lia. Ayi boyebi, eh? Nga mwana soki olia sango te, kolia kaka. Kolia eleki nyonso. Kolia. Bon appétit. Merci pour la vie. Enfin, merci vraiment, maman. Oyo na kotala moninga. Malgré ezalaki imprévu. Na kitoko. Imprévu. Merci. Oyeta moninga. Alo préparé nga, mais problème eza yango te, tolambi kaka. Boni papa? Ya oliako. Problème ya te. Karibu. Ah, bisolo eh. Ya sani eza nango papa. Sani yango. Sani yango papa ya kolia nango. Oh, faut kolia papa, ya kolia. Vraiment. En tout cas, nga mpe nasepeli, mama Eliane, okutaka mosika boye na mboka, topartage mpe ata mwa dîner boye ensemble, c'est bien, hein? Très bien. Quand nde nalobaka. Quand nde tolobaka, bomoni te. Catherine Traiteur. Oui, allo Janine. Naza mwa occupé, naosisaka te. Ok. Oyo tosalaka. Yo mpenza service traiteur okolia te ndenge. Oza obligé ka olia te, fo meka biloko ozosalela bato. Olia. Oza obligé, fo meka kaka. Donc c'est ça. Toza awa. Tomoke kabona, tozali kabona, tozali kabona, biso bango. En tout cas, bandeko baolanda biso, merci nde bolandi biso na Omelian oyo tolambi mpona kodémontrer kaka moke mosala. Donc babi soda esika nyonso oza, so bapesi monduki, Betaka. Fo beta kaka. Donc tobeti kaka na minute oyo, so eza te. Service traiteur Charlie Catering eza ya Suède. Oyo aza na besoin ya tosalela ye mosala kitoko, abengi biso kaka na numero na biso, ezalaka 0046 73 989 34 14. Wana numero na biso ya service traiteur. Bobengi, tokoaider bino, tosala mosala kitoko. Oza mpe na besoin ya conseil mpona fête, obengi. Osepeli, mama Eliane, vraiment eleki bien. Bandeko nyonso ba bon après-midi na bino. Bon début ya semaine. Asuve mbala nsima. Baoyo ya nga nyonso to ba gros bisous. Merci. Bon, boyebi kanya bato bana kobenga ba mama. So oza na besoin ya service traiteur, oza na Suède, obenga mama ya nini te. Mama Catherine ye na présente bino hein. Bobenga baye. Charlie Catherine. Obenga ye asala bino mosala. Tovalorize kaka cuisine na biso nde mame nde nasalaka na Paris na Providence, nde mpe biso tozosala na Suède. Tovalorize kaka culture na biso, biloko na biso tovalorize yango. Place tozoservir fo ezala propre, mosala ezala propre, yango wana nde esala. Voilà, merci ndeko na ngai mo disposer tala yo oyekoka kotala nga nabandi yoka biloko olambi olambi, ça c'est bien. Na comprendre encore, nasepeli. Toki kabwana bino ndenge nde tolobi ya mama na biso Charlie Chikupe, ye azalaka wapi? Na Suède. Tokoti na kati ya mboka Kinshasa, asalaka mosala moko na ngai ya service traiteur. Aya kotala nga lokola nini na eloko ya kolamba, napesi ngai mama nanga. Mama boyi na ye te po mwasi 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 nde nzungu, mwasi mwasi nde cuisine. Alambi, tozwi yango, eza kitoko. Kani nde tokimona mpenza service traiteur, tozala na Suède, kobenga mama ya mito te, luka mama Charlie akosala mosala mpona lelo. Kabwani na kanda, nalobaka God bless you, que Dieu vous bénisse, Mungu awabariki. Tata Nzambe kalusaku na Nzambe amimagine bana de bronze. Bye bye. Na Suédois mpe. Na Suédois, eh, pesa nga na Suédois. Nzambe akomeli na Suédois, babandeli. Gud välsigna er allihopa. Tack så mycket. Tack alla. Tack som, alla som vill att vi ska göra fest för dem. Vi, ni är välkomna. Det är bara att ringa. Kram, puss. Tack. Voilà, nini. Wana babaye. Babaye yango wana.